Ferre Gola abeti Accor Arena lelo tokoloba kino égalité eza nango entre Fally Ipupa ah, na Ferre Gola. Ah, Platini Sadisa ah, ebike na kotolere tosala obimisa eloko wana bato na palais bakomona ngo lokola mwa bétise parce que ti ozobetela nga masolo ya artiste moko auti obeta auti okokisa makambo Fally asalaki il y a 6 ans passé. Imagine sikoyo nga nazongisa na il y a 6 ans passé ale yo ngo tuna nga makambo ke so bamimi bango na nini baaka ndenge na sens nini yo osala makambo moninga asala il y a 6 ans passé e Platini Sadisa donc mpo na yo bato babunda na Fally ya 2020 okomi okompare bango na Fally ya lelo. Moto abunda na Fally ya 2020 ozo compare na Fally oyo aa na stade de France lelo. Fally Ipupa qui est le producteur de cet événement de Komomanda Chante mpona kointercaler événement ya bato. Bon déjà Fally soki aza producteur ya Komomanda Chante naza pene courant na makambo wana te. Toki ngai nalingi tosungana na yo, oyebisi ngai mpo na bino bomonaka voix moko ya motu moko boyaka na Congo nde eleki bavoix bato tu. Ndenge nayebisi yo na moto voix na ye eza lokolo moko aza handicapé donc so olongoli ye kaka na rumba voix na ebebi na moto voix na ye na rumba aza meilleur pe na ba tout genre musicaux voix na ye ezo s'imposer eza meilleur na ba musique wana. Na nalingi moninga na moto aza le joueur lokolo moko na moto aza polyvalent na makambo tu osala na aza mieux placé koleka moninga. Donc père leki ya ba warrior awa père leki ya ba malika ba téléspectateurs baolanda biso ba comprendre que non Ferre Gola aza handicapé donc musicien lokolo moko. Nga natangi kombo mutu te kolinga kokotisa na bain oyo nga naza te. Sikoyo yo makambo no cope nosalaka ata moko na Europe bayebi kozala charpentier awa bayebi komi musicien donc compliqué makambo no eza compliqué so makambo no c'est compliqué na ambassade c'est Fally Ipupa non crédibiliser makambo na yo okomona tomonaka bagese mawiti bavoyage na bayebidi awa bauti kovoyage na baartiste bavoyage na baartiste emoni gese mawiti alela ye mambo ya visa. Donc opesi exemple Héritier Watanabe avoyageaka na ba yo mona da alela aye kolela bato na TV mama Denise non faut kozala crédible ntango oye na ambassade oye na badocument no tout crédible ayebisana bapimeli visa comment e Platini Sadisa. Bon, yo ntango ozoya wana nga soki naye komi oyo nazotanga bakoma bato te. Mais oyo tunanga baquestion na répondre. Ah oui, ntango olobi question réponse oti koloba. Na epesi yo exemple ya bato mpo omonaka olobi ke oyebisi nga Fally main noire abebisaka mamba bato na ambassade non mpo bazwa visa te. Nayebisi yo Fally aza ambassadeur te aka na agence de voyage te asalelaka nini bato badocument. Aza artiste musicien aza na crédibilité na makambo na ye asalaka yango soki aye quelque part makambo na ye ekendaka en ordre parce que ayaka na makambo eza crédible bayebi ke aza artiste africain francophone le plus écouté na monde. Bienvenue dans ce nouveau numéro de cette émission Fidèle Amitié. Les spectateurs, vous nous suivez de partout. Vous êtes ici à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Nous, c'est Original Télévision. Vous êtes en train de nous suivre depuis Congo-Brazzaville. Fidèle Amitié, les spectateurs, bonjour, bienvenue encore de plus dans ce nouveau numéro de cette émission Le Buzz. Je suis Platini Sadissa, les célèbres à la présentation de cette émission. Je reçois pour vous Père Aleki ya Malika qui est notre invité. Nous allons brosser quelques sujets d'actualité musicale à plus 243. Vous êtes tellement nombreux. Je vous prie d'être branchés, scotchés sur Original Télévision. Père Aleki ya Warrior, bonjour, bienvenue dans cette bonjour, émission. Bonjour, grand prêtre Platini Sadissa. Et ça, Lyon nini, kobengama Père Aleki ya Warrior, et puis lelo yo ozo soutenir artiste et musicien Fally Ipupa. Bon, nalobela mpe mwa makambo mwa 3 ki Père Aleki ya Bamalka eyaka boye eyaka boye nayaki na petit frère na nga mwa je pense bien nautaka boulot e biso na palais twaka na baguerre na biso ya musique nde ezalaka na mona mutaka na mwa artiste na ye eto so nga mona animaka palais mwa début ezosalama ya musique nde mbamo esprit eyela ngai nde natalisa merde po biso aigle alobaka twaka famille na ye natali sikoyo na famille nga azwa na ngaki Père Aleki yango moni lelo Père Aleki ya Bamalka ti lelo tozali quoi. Il dérange yo te kozala Père Aleki ya Bamalka? Ah oui, dérange nga ndenge ni Père Aleki ya Malka mais etinga avion. Ok. Fally Ipupa Dicap la Merveille va se produire bientôt là na Stade de France. État na bino moral ya ba warrior eza ndenge nini? Bon, état moral ya ba warrior et toza tellement motivé et imagine Congolais obeta double Stade de France. Wana eza ba histoire, eza ba histoire oyo et la plupart ya bandeko na biso baa na Europe et je pense bien bango mpe bakolinga bafaire partir na bato oyo bakozala jour histoire ekokoma. Platini Sadis, oyebi mambo ya Stade de France oyo e biso bato toza na Kine, tomona waka tolobi na biso ka Stade de France eleki nango, mais eza exploit moko boye grandiose e oyo efo elekelaka biso so tovandi. Vous imaginez na niveau na biso na ya Kinshasa, mpo moto abeta Stade de Martyr, oyebi nde ezalaka cérémonie, kende boye, ezonga, tambusa mituka na ntango, sala boye, bacarnaval eke ezongi. Elelo komona Congolais lokola nga na yo azokende kobeta siko Stade de Martyr na biso na niveau ya Europe, donc eza histoire monene mpe fête ya monene mpona biso bandeko, mpona biso baafricain, fête ya monene mpona baamoureux ya bonne musique. Platini Sadisa, bato oyo bazalaka ntango ba Jeanne d'Arc, napesi kaka te exemple, ba Jeanne d'Arc to ba grand prêtre minene oyo lokola banani, ba Alexandre le Grand, to bande kosala conquête na bango, oyebi bato wana bavivre histoire en live. Et c'est de même bato, c'est de même na bato bakozala journée ya le 2 na le 3 mai na Stade de France, bango mpe bazofaire partie ya bazovivre histoire ya conquête ya Fally Ipupa na niveau ya Europe. Donc eza histoire oyo faut kolinga kovivre yango. Congolais na Stade de France, eza babiloko toimagina te. Alors tout à l'heure aussi olobaki non politique oyo totravara a na Kinshasa, kotambola, kosala carnaval pour que omotive public baya na Stade de Martyr. Voilà. Bato ebele bazodéplorer même politique oyo boutiliser na Stade de France, bozokaba même babillet. Ah, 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 Platini Sadisa, towana Original TV vraiment. Solola pembe. Ozozwa makambo pene ya balabala, ozomemela biso wana. Solola pembe, eza question ya balabala yango. Nga choqué ngai siko parce que il faut ça discernement quand même. Yo oza moto, oza moto obimama musique ndenge ekendaka déjà. Mpona bato bazoimagine ke un artiste le roi Fally Ipupa, artiste africain francophone le plus écouté na monde, akaba babillet, c'est absurde. Eza eloko moko moto wana conscience okoimagine te. Tobeta masolo ya artiste africain francophone le plus écouté na monde, artiste africain francophone le plus vu sur YouTube na monde, nde tobeta masolo na ye. Moto abeta concert na Stade de France le 2, le 3 mai, donc eza moto monene oyo ngai nango tokosalisa baaventure te na badébat lokola ya babalabala. Bo mutu monene lokola Fally, mutu monene lokola, donc tolongola na omoni eza ke babiloko ya baboye ezokota parce que Fally aza Congolais. Soki aki Ivoirien, mais na ndimi te tobimisa badébat oyo. Alors so aza nzela, so ozalaki Ivoirien, to jamais tokoloba mambo ke artiste lokola Fally aokaba babillet. Non, yo ngai nango toyebi bato batekaka babillet na barestaurant. Biso billet etekama na Fnac. Osombi billet na yo nde okoparticipe na événement. Tozosola makambo artiste le plus écouté na monde, artiste africain. Mafuta mbila wana ezalaka na wana maluku te. Mafuta mbila eza sere na biso Marie Mayola, un warrior lokola ngai. Eza stratégie na ye ndenge asalaka mpona asala promotion ya artiste ya alinga. De bino bokoma okolo, bozongo mpe réalité, bokomisa mambo solo. Donc nde bato mo balekaka bemiso, baoloba makambo na bango, bino mpe bokoma ozongo réalité. Non, mafuta mbila eza sere na biso Francine Marie Mayola. Ye moto atekaka bakwanga, bamafuta mbila naye na niveau ya Europe. Par rapport ndenge aza warrior, amoni nga nakosala ndenge nini, abi bon, nakole bamafuta mbila na nga, affiche artiste na nga, pourtant moto aoya kosomba ntango akende na pala atangi o Fally Ipupa na date. Donc c'est sa façon de faire la promotion, de faire la promotion, voilà. Alors 20 ans ya Fally Ipupa Dicap la Merveille, leçon nini tokotirer par rapport ya carrière ya Fally Ipupa? Leçon tokoclôturer oyo nanu tokozwa mpona baartiste oyo baa na balabala, mpona bajeune artiste baa na balabala, leçon bakozwa na polémique esungaka te na musique. Lelo tokoyeba banda 2006, banda le 10 juin 2006 droit chemin ebima ti lelo, nga na oyo towana émission moko te Fally afinga artiste congolais to artiste Fally azoclashe artiste moko boye songolo. E alakisi biso déjà polémique esungaka te na musique. Mpo omonaka polémique esungaka te, to kosala polémique ebénéficiaka na artiste na eloko te. Ye déjà eza exemple à suivre, asalaka polémique te, aza seul artiste oyo asalaka polémique te. Mpe ye wana mpe abeti biso Stade de France lelo. Nayebi te so comprendre nga place wana. Nazo comprendre, batéléspectateur baocomprendre. Seul artiste congolais oyo asalaka polémique te, mpe ye wana mpe abeteli biso Stade de France. Do alakisi biso ke polémique esungaka artiste na eloko. Deuxièmement, et désolé bandeko, boexcuse biso, deuxièmement, alakisi biso soki oza na confiance en soi, okosala makambo tu oyo eza na barêve na yo to baposa bamotema na yo, kokokisa yango. Faut kozala na confiance en soi. Fally, soki atalaka bato to ayokaka makeyela ya bato, mbela atiaka badate oyo atielaka biso te, azwaka barisque oyo azwaka te mpo na culture na biso ya Congo. Na lecture osali oyo, bato baotala biso balobaki no lelo oyo, soki miziki plus 243 ekoti jipota, eza cause ya Fally Ipupa, mpo abimisi bato ebele oyo amemi bango lelo na poto, oyo bazosala ba n'importe quoi, bazoloba n'importe quoi na kati ya média. Grâce à Fally Ipupa, abimaka nde na TV te mpo afinga, mais aza na bato na ye oyo atindaka sesi. Non, wana eza analyse bino bato mokili, bino bato libanda bosali. Biso toa bato apale e warrior na warrior wana, façon na ye alingelaka Fally. Omoni, Fally aza star oyo biso tolingaka. E azalaka nde namonaka bato misusu balekaka awa, namonaka bato misusu na te vayaka kofinga, alobi maloba na ngai eutaka pa artiste. Mais biso ti omonaka biso toyaka na batele boye, maloba na biso eutaka ni pa mutu, ni pa directeur edi badiata, ni ata pa koko dilaso. Oyo ezalaka nga moko waka yo naleki na bona ya kolobela baévénement artiste na nga. Ndeti bopesi nga invitation, maloba na ngai ezo engage orchestre na eloko moko te. Donc voilà, warrior na warrior wana, façon na ye azwaka, amonelaka makambo wana. Warrior mosu akokaka neti amoni motu moko afingi Fally, avanda tala ye, ya korépliquer na façon na ye. Elakisi te ke Fally moto atindaka ye akende korépliquer, eza ye moko amoni bongo. Etanke warrior nde namoni navandi boye, jamais nakotika motu moko boye songolo pakala ye afingela biso artiste na biso, faut nona répliquer ye. C'est tout à fait logique. Et mais ce que oyo ngai nazoyebisa yo, artiste asalaka polémique te. Ngai no totala bémission, baartiste misusu asala bémission mona mpe unique, même émission aye kotake bato emekomona na carrière. A Fally, banda banda musique, émission ya bongo ya bagenre wana ekotikalaka kozala te, mpe ezalaka te banda banda carrière solo na ye. Eza mpo bazalaka na bango bahypocrite te. Eloko etouche ye, esali ye mpasi, akoki ta ye ye moko. Sikoyo bino bozosala politike mosusu, eloko ezotouche, ezosala mpasi, mais otindi kaka motu moko. Bon, je ne pense pas ezotouche, mpo soki etouchaka, mais artiste ye moko aleka aloba. Donc namoni ndenge eloko moko te toucha ye, viki akipaka yango mpe te. Je ne pense pas kuta ekomelaka ye na matoi. Alors Fally, ekomelaka nde biso bafani yango, omonaka biso nde bafani toyaka korépliquer. Fally Ipupa aza koséjourner na Europe et asali basortie médiatique ebele. Pour certaines personnes, balobi basortie médiatique ya Fally eza basortie moko raté, yango na ezotalisa mpe échec ya Stade de France. Eza basortie médiatique raté, genre na comprendre ete place wana Dans le sens que non, sortie médiatique ya artiste, il faut elobisa actualité et azala na actualité na kati ya réseaux sociaux, bato balobela sortie médiatique na ye, comme tokolobela ndeko ne mosusu alekaki mpe sortie médiatique na bamédia étranger e bato basalela yango baanalyse. Mais sortie médiatique ya Fally Ipupa, bato balobeli yango te, balobi eza sortie moko raté. Wana sortie nini? Parce que touti kosala live awa, live annonce ya xx album. Touti kozala na live awa na prêtre, touti kozala na live, euti kozala récemment. Ye moko omonaki bato tu baleki barépondre sur live. Olingi bato balobela actualité yango ndenge nayebi te, Platini Sadisa, nayebi te. Olingi bato balobela yango ndenge babesusu kutu bakopie même idéologie ya live, ndenge Fally azwaki na mare na biso Ika de Yong, mwana mwasi. Eza mpe na baartiste misusu bakopie même idéologie, bazwi mpe ka bajournaliste ya basi. Eza na baartiste misusu. Balolobela nani? Koko na bino. Te, nga pembe. Oyebisi nga base baanalyse. Tozala pembe. Kasi non, tokota du côté polémique te, mpe kosala bien te. Nga na ozongisa yo kaka na otalisa yo ke sortie médiatique a Fally eningisaka mokili, ozo comprendre, sans polémique en fait. Mpe basorti na ye elekaka, aleka milobeli makambo na ye na bafane na ye na baévénement na ye, milobisaka mokili. Omona artiste tokomaka agiter, oloba sur yango, osoko bato bazolobaka bamakambo wana. Je ne pense pas baka na baméga na telefone na bango, poso baka na baméga na telefone, me balobi makambo baloba oyo te. Po sortie médiatique oyo elobisi bato, esali baartiste tout bazwa bapanique, baleka bémission bambangu mbangu oyo bakanaki te. Eza sortie médiatique ya live a Fally, ozo comprendre? Sikoyo basortie médiatique neti ya baSkyrock eza sortie médiatique moko très élevé, wana ba troisième dimension, ozo comprendre? Eza basortie médiatique moko ezolobela uniquement événement na artiste. Donc eza bamarque basortie médiatique te oyo tomonaka na bachaîne na biso ya télé awa, basortie médiatique moko donc non professionnel, sortie médiatique moko omonaka journaliste inconscient mpe journaliste azopose baquestion olia pose artiste, ayambi baquestion, azopose baquestion sur l'artiste oyo ye azalaka na bif na ye na motema. Permettre yo te okitisa presse na biso, presse locale, po yango kaka nde ekende mpe koyamba. Te, non, ese nakiti presse locale. Que no ntongo olobaka no presse, keno bajournaliste na biso. Mais nazopesa baexemple oyo eza vrai, oyo ezaki bato nyonso bayebi makambo nazoloba. Eza différent na basortie médiatique ya Aigle na Skyrock. Wana eza promotion ya événement na ye, ozo comprendre? Wana eza promotion ya événement. Alors un grand prêtre Lokwa Kanza asalaki analyse na ye, aplace Fally Ipupa parmi ba très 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 grands chanteurs ya mboka na biso. Analyse na yo? Mon, Fally Ipupa, c'est tout à fait logique, aza parmi ba nga ku. Mpo na nga, namonaka aza na voix moko polyvalent oyo ko musique na biso ya Kongo nano ezwa te. Lelo oyo toza na artiste lokola Fally Ipupa, lelo abimisela biso banzembo lokola Doucement featuring na Droit de Fele. Ebi ke vague memi biso, asangisi, asali mélange ya kompa na rumba, mélange ya kompa na rumba. Faut ozala na voix moko polyvalent lokola ya baFally Ipupa mpo voix na yo epose kitoko, evanda kitoko na bagenre musicaux nyonso. Okomona lelo voix Fally evandaka na tout genre musicaux. Ngai oyebi ke Fally aka na musique reggae, aka na titre nzembo ya reggae basala na père na biso Tikeja, ezalaka Tikeja, aka Camerounais boye. Fally ayemba reggae, voix Fally evanda na reggae. Fally apesa, asalela biso démonstration ya rap na nzembo ya Message. Omona voix ndenge evanda, va vanda na rap. Ayeli biso musique urbaine, voix na ye ezovanda na musique urbaine. Donc tout genre musicaux, voix ya Fally ekolaka kitoko. Donc pour cela, nga naomona lokola bana na banda koyoka baartiste congolais. Musique urbaine, Fally toya nango? Non, nazoloba ese nga nalobi mambo koya nango, nazoloba genre musicaux, voix na ye ezovanda na bagenre musicaux nyonso. Mpo na nga, namonaka eza meilleure voix polyvalent ya musique na biso ya Congo. Non, tozwa voix polyvalent bongo te. Alors version ya Jean Goubal eza différent, et pardon, ya Lokwa Kanza eza différent na oyo ya Jean Goubal. Yo tant que warrior, ntongo otalaka sortie médiatique ya légende Jean Goubal Kalala, osalaka analyse nini par rapport na yango? Mpo tomoni bango mibale baza baartiste, baza bagrand, mais tomoni différence ya sortie médiatique par rapport au ndenge Jean Goubal adéfinisaka Fally Ipupa na oyo tomoni lelo Lokwa Kanza asali. Bon, nga atalaki ya père na biso Lokwa Kanza. Est-ce ya Jean Goubal, nayebi te alobaki nini, asalaka kopi nini, nayebi te. Ah, monsieur. Kasi alobaki nini? Mpo na alandaki te. Non, olandaki te. Nalandaki te. Toyoki ya père na biso Lokwa Kanza, il est bref mpe il est vrai, balobi réalité. Voix ya Fally, nde nauti koyebisa yo, eza meilleure voix polyvalent ya musique na biso ya Congo, parce que voix ya Fally evandaka na genre musicaux nyonso. Lelo aye koprouver biso, vasali kompa, kompa, rumba, asangisango na kompa. Ndeko na ngai Platini Sadisa, rumba, kompa, meilleure voix polyvalent musique na biso ya Congo. Na bato misusu bobengaka bameilleur chanteur, toyoka bamusique na bango na musique urbaine, moto abimi libanda. Donc topréféré kutu voix Bebe Chocha. Omona menaki voix, donc voix artiste oyo libanda, donc joueur lokolo moko, donc so obimisaka libanda ya rumba, donc tozoyeba su te, aza maçon. Na Congo, na Afrique, bayebi keno meilleure voix ya musique plus 143, c'est Ferre Gola. Bodefina yango ndenge nini po bozwa conclusion wana? Sunga ngana. Nakoyoka ye ndenge batéléspectateur bayokelaka ye. So nga nanga osunga nga, tosala no gymnastique moko na voix ya motu oyo. Voix na ye ekosala rumba, voix na ye ekosala musique urbaine, voix na ye ekoyemba esala afrobeat, voix na ye esali kompa rumba, voix na ye esalaka zouk, voix na ye esalaka musique nini, R&B, voix na ye esalaka presque tout genre musicaux. Na motu oyo voix na ye Ezalaka kitoko na rumba. Nana aleki nana na meilleure voix mpo na yo? Donc Ferre Gola, voix na evandaka na rumba, na bastyle mosusu evandaka te. Oyebi ke ngai nakendo kitoko, natangeli oyo bakoma. Otangi kaka bakoma bato te. Natangeli oyo bakoma. Nazokoede yo. Natangi bakoma baartiste te. Ngai nalinga tosolola na nga na yo. Otangi te, mais ngai nazokoede na ngai yo kaka. Etindisadisa ngai nalingi tosolola nga na yo, ozala réaliste. Mpo nga na bajournaliste basolola na oyo bino bato nazolo kaka exemple ya bamusicien, mpo bango to ba bamusicien toke. Ngai nalingi tosungana na yo. Oyebisi ngai mpo na bino bomonaka voix moko ya motu moko boyaka na Kongo nde eleki bavoix bato to ndenge nayebisi yo na moto voix na ye eza lokolo moko, aza handicapé. Donc so olongoli ye kaka na rumba, voix na ebebi. Na moto oyo voix na ye na rumba aza meilleur, mpe na ba tout genre musicaux voix na ye ezos'impose, eza meilleur na bamusike wana. Na nalingi moninga na moto aza joueur lokolo moko, na moto aza polyvalent na makambo tu aosala, nana aza mieux place koleka moninga. Donc père aleki ya bawarrior awa, père aleki ya bamalika, batéléspectateur baolanda biso bacomprendre que non, Ferre Gola aza handicapé, donc musicien lokolo moko. Nga natangi kombo motu te. Kolinga kokotisanga na bain oyo nga naza te. Ah, Musique Plus 243, père aleki, lelo Fally Ipupa bazodéfinir ye comme le main noir ya Musique Plus 243, votre lecture? Main noire, genre nazo comprendre ki main noire wana. Ya kotiela bato bakoka jambe na basorties, bato baza na mposa bavoyage, bake kobeta libanda mboka, Fally pense parce que pas. Intervient. Oyebi ke babiloko ezako, babiloko tokokomantaka te, parce que Fally aza ni ambassade, aza ni ambassadeur plutôt. Fally asalaka na agence de voyage. Tala, artiste musicien na ambassade, soki babengani, eza par rapport à crédibilité. Batali ke o orchestre Fally, c'est crédible, banda kovoyage ti lelo, bavoyageaka kaka, babetaka na basale mitika minene. Artiste Fally, mpo aza artiste africain francophone le plus écouté, yango soki ake na ambassade, bapesaka ye bavisa facilement. Sikoyo yo makambo no cope nosalaka ata moko na Europe bayebi kozala charpentier, awa baye okomi musicien. Donc compliqué, makambo no eza compliqué. So makambo no c'est compliqué na ambassade, c'est Fally Ipupa? Non, crédibiliser makambo na yo. Okomona, tomonaka bagese mawiti bavoyage na bayebidi awa, bauti kovoyage na baartiste, bavoyage na baartiste. Emoni gese mawiti alela mambo ya visa. Donc opesi exemple Héritier Watana, bavoyageaka na yo, mona da alela, aye kolela bato na TV, mama Denise. Non, faut kozala crédible. Ntango oye na ambassade, oye na badocument no tout crédible, ayebisana bapimeli visa comment ya Platini Sadis. Yo ntango ozoya wana, nga soki naye komi oyo nazotanga bakoma bato te. Mais oyo tunanga baquestion na répondre. Ah oui, ntango olobi question, réponse oti koloba. Na epesi oyo exemple ya bato mpo monaka olobi ke oyebisinga Fally main noire, abebisaka mamba bato na ambassade, non, po bazwa bavisa te. Nayebi so Fally aza ambassadeur te, aka na agence de voyage te, asalelaka ni bato badocument. Aza artiste musicien, aza na crédibilité na makambo na ye asalaka. Yango soki aye quelque part, makambo na ye ekendaka en ordre, parce que ayaka na makambo eza crédible. Bayebi ke aza artiste africain francophone le plus écouté na monde. Sikoyo yo ntango oye na makambo no eza crédible te, bapesi yo refus to bapesi yo bavisa te, yebisa ngai, etali bato na nini? Mpe bato baza na affaire ya bato ekoti kuna na makambo nini? Po tokopesa ba exemple, baartiste loka bagese mayo te, bavoyageaki na bato. Héritier Watana bavoyageaka na bato. Siko koma bango, bamakambo na bango ezozala crédible, ya yo ezosimba te, bazopesa bavisa te, okoma kobamba bango, okoma kolatisa bato charge ya baéchec na ye, c'est mort. Eza na sens ata moke te, natindi sadisi. Musique Plus 243 de Makela Christian Tsingi Sekeseke ozoka mambo nga nazoyoka awa. Je salue comme ça celui qu'on appelle Emma Kayembe, hein, le boss Emma Kayembe, balobi Tunjili, balobi l'espace Tunjili, espace Tunjili na commune ya Njili, kaka na boulevard Lwemba wana, ozala wana ya mobondo. Merci à toi Glomen, le manager social. Vous nous suivez de partout, fidèles amis les spectateurs, restez branchés, scotchés sur Original Télévision. Je suis Platini Sadissa, les célèbres, à la présentation de cette émission Le Buzz. Père Leki ya Warrior, Kumu Manda Chante, ça a un concert le samedi, et pardon, c'était le vendredi 3 avril, et concert en elekaki nango bien. Je salue Kumu Manda Chante. Pour certaines personnes, balobi Fally Ipupa qui est le producteur de cet événement de Kumu Manda Chante, mpona kointercaler événement ya bato. Bon, déjà Fally soki aza producteur ya Kumu Manda Chante, naza mpena courant na makambo wana te. Naa na maîtrise sur yango te. Je ne pense pas Fally akosatarde. Aza na bafeaturing ya minene na baartiste lokwa baWizkid. Aa na album fe bima le 17 avril awa. To na deux grands événements, les deux na le 3 mai na Stade de France. Nandimi te e baartiste monene lokwa Fally na calibre na ye akozwa temps na ye asatarde na bamakambo oyo otuninga awa. Donc eza déjà archi faux et c'est faux, parce que na calibre artiste lokwa Fally, na engagement oyo aza nango, na calendrier oyo aza nango, nandimi te. Je ne pense pas, je ne pense pas, nandimi te. Aza na ye donc loin. Mais déjà oyo moko ozomona te, napesi oyo déjà na album fa bimisa le 17 avril xx oyo ezorésume 20 ans carrière na ye. To wana deux grands événements oyo Afrique mobimba eza braqué sur yango, les 2 et les 3. Mais yebisa ngai mpe na Platini Sadis, est ce que akozala na temps sa, akozala na temps olekisa? Est ce que akozala mpenza na envie oyo olekisa temps na makambo wana? Otrouvaki, pardon, excusez-moi, otrouvaki concert ya artiste Ferre Gola ndenge nini le 4 avril na Accor Arena? Ah bon, nazomona kaka bato, namonimoni kaka na internet et tout. Namoni mwa bavide mwa tellement ebele et tout. Namoni ba artiste ayaki, akoti lokwa xor. Donc voilà, nalekisaka mwa video mo vite fait. Namoni mwa bagumbi bakiti, namoni na gradin bato baza te. Donc voilà. Donc, prestation, par rapport ya prestation? Mais nga nayebi so, namonaki kaka video, nayebi te suite ndenge elekaki, parce que nga namonaki, namoni bato misusu bazolela afale pana ya nakutani na mwa genre bavideo wana, nakutani na mwa genre bavideo. Ezalaki au rendez-vous? Ah, bon, nayebi te, je n'ai pas en courant. Et oyo nga nayebisi yo, namonaki na internet, namonaki na Entrée artiste, omonaki yango ndenge nini? Parce que artiste Ferre Gola a innové par rapport ya entrée na ye. Baentrée ezalaka ebele ebele asalaka, mais cette fois-ci tomoni artiste alati masque. Donc mpona yo, entrée spectaculaire, so moto alati kaka masque, ekomi entrée spectaculaire? Na baentrée tu ya bastar ya minene oyo oyebi na monde, donc mpona yo évolution eza moto alati masque, akoti bongo lokwa moto akota na journée culturelle? Yango wana oyo oyebisinga évolution? Ah, père Alex. Te, otuna yo te. Yo olingi te tosolola, yo olingi no te tosolola. Donc bato bakotaka na journée culturelle bakotaka bongo? Mais nayebisi yo, mpo na yo, baentrée to baartiste ya minene oyo otala na monde, otalaka musique, non? Mpo na yo, entrée spectaculaire yo omonaki yango wana, moto alati kaka masque, akota nde lokola akota na journée culturelle? Mpo na ngai, lelo olekisa bavideo na Facebook, namonaki nde nazoyebi biso par rapport namoni moto akoti bongo, alati masque, apesi esala bafilme boye na gradin, il y avait tellement de vide, mwa molili et tout. Ah, moto asali plein bongo, bato batondaki bongo stade mpenza, pardon, salle etondi bongo, Accor Arena etondi plein wana. Oyo batie mpenza bavideo, batina ya bino boye, donc oza sûr que soki oza sûr, olakisanga mpena video gradin plein na mosika te, batorche batelefone ntango embuyaka, babomi balumière, batusala oya mpe na video olakisanga moto abendi mpena gradin. Po gradin ndenge wana, naposa natala bato bana gradin na fausse te, po bastratégie baartiste ebele bakomi nango, bafani basomba babia fausse gradin, basundula bomana baoka lumière, babiloko wana mpe fo boluka bolandelaka yango, bino bato babata média. Rideau ezalaki te na concert ya papa Hervé, hein? Rideau ezalaki te. Bon, toutefois, biso mpena towana rendez-vous le 2, le 3 mai, Platini Sadisa, efeti moko oyo nakoloba Afrique mobimba bazozela. Donc biso sikoyo na ndenge bakongo tobenga oloka Coupe du monde ya musique ya Coupe du monde ya musique plus. Coupe du monde ya musique ya Congo eza le 2, le 3 mai. Nazoyebi biso suka na événement Platini Sadisa. Banda tozala Afrique, banda Afrique ezala Afrique, banda na sera berceau de l'humanité na Dodowai na Tanzanie, artiste moko tabeta double Stade de France. Elelo sikoyo tokovivre yango, tokovivre yango. Alors, père aleki ya Malika, makambo ya trois dimensions olobaki, makambo ya trois dimensions eza makambo ya badimension. So bazwi Ferre Gola, Fally mpo babwaki bango libanda, nde bango ba grandeur ya artiste. Lelo tomoni artiste Ferre Gola abeti Accor Arena. Lelo tokolobaki no égalité eza nango entre Fally? Platini Sadisa ebike na kotolera obimisa eloko wana, bato na palais bakomona ngo lokola mwa bêtise. Parce que ti ozobetela nga masolo ya artiste moko auti obeta, auti okokisa makambo Fally asalaki il y a 6 ans passé. Imagine sikoyo nga nazongisa na il y a 6 ans passé, ale yo ngo tuna nga makambo ke so bamimi bawana ni baaka ndenge moko na sens nini? Yo osala makambo moninga asala il y a 6 ans passé, un place disa disa. Donc mpona yo bato babunda na Fally ya 2020, okomi okompare bango na Fally ya lelo. Moto abunda na Fally ya 2020, ozo compare na Fally oyo aa na Stade de France lelo. Fally ya 2020 na Fally ya Stade de France lelo, okompare motu aobunda na Fally ya 2020, okompare na Fally ya 2026 ya lelo. Mais c'est absurde. Eza ba biloko oyo okobimisa te na plateau nde tovandi boye. Donc bato bazobunda na Fally ya 2020. Mais bato babunda na Fally ya 2020 mikolo ena, bato misusu bazocélébre, bakokisi makambo Fally basali, makambo basali, makambo malgré tout basali yango, basala yango ndenge fallait pas basalela. Mais ya Fally ya 2020, bazocélébre yango. Bato babunda na Fally ya 2020 lelo, imagine Fally ya 2020 ti bakomaka sikoyo na Fally ya 2026, okozwa biso combien d'année? Ah, kala mingi ta 2027, Stade de France bobeti yango double. So bino Stade de France oyo, na comprendre te. Obimisa no wana monoko kala te, Stade de France. Donc yo, mpo na yo, omona Stade de France wana mikate ya mpo Congolais moto atiango wana? Mais Congolais mpe ka moto abeti yango ti. Donc mpo na Congolais? Congolais mpe ka moto azobeta yango, azobeta yango. Kasi yango natuni yo. Stade de France kobeta yango wana mpe kozala mpe kaka Congolais. Akoya, mais quand? 2027, bientôt là. Eh, ndeko na nga, oyebi ke bino mambo ya Stade de France bokomi ozongoloka mwa légèreté mpo Fally moto atiango. Nga navanda na te total, tovanda na bandako, tomona mpena bapère na biso baJB Mpiana bakokumisa baGims, bagrand prêtre, bavitesse ya solo, baGims mpo babetaka baParc de Prince na baStade de France, bakumisa bavitesse ya solo. Mwa mpenake moto aloba na bino. Donc makambo to bato baosala awa, afala uti obeta U Arena, bato bafort, baartiste to baosala awa mpo na ye. Do yango kutu te, vitesse ya solo eza baParc de Prince na baStade de France. Elelo mpo Fally atie Stade de France, yango bino komisa Stade de France lokwa camarade na bino, eh? Donc eh. Après Fally, pourquoi moto mosusu obeta Stade de France te? Tolimite bato te, mais ngai na olingaka bozala, omoni, omoni soma Stade de France oyo bozalaka nango ava Kongola tia stade kuna, ava Kongola tia date na olinga bogarde yango, bolongola somo wana te mpo bomoni Fally moto akebeta kuna, mpo Congolais moto akobeta kuna, bokoma loka bosala loka bokomokita yango loka mwa, bolongola mwa 2 % grandeur no, bozongisa yango na 100 %. Kobango bobanga yango po eza exploit monene, eza exploit bajete. Ngai na oyo tovanda, tomona na baStade de Martyr, bato bafongola baporte, artiste mpena avandi na basoda, azoloba position kuna vide, ko fongola bakota. Siko wana eza siko stade de mo Stade de Martyr. Tika boye ko, ah. Tobeta no masolo ya Stade de Martyr na biso siko ya France, ya niveau Europe, na mboka Macron na France, Europe faut zwa visa, faut koma kuna. So Congolais moto aketia date kuna na Stade de France, eza mama na grandeur ya baventure te oyo bino bokomi mokenda nango na polémique te ya debal. Est-ce que Fally Ipupa est le premier artiste congolais obeta Stade de France? Premier artiste congolais rumba aobeta Stade de France, c'est Fally. Premier artiste rumba aobeta, po rumba ekobeta na Stade de France mbala liboso le 2, le 3 mai. Banda Stade de France eza Stade de France, rumba concert en solo eza te ke bainvitation nde bando opesa bango mpo bakasave tosala te. Rumba ekebeta mpena concert en solo na Stade de France, moto asaleli biso ngo Fally Ipupa. Donc grandeur akosakana te. Donc jamais okocompare artiste oyo azosala makambo ya Fally, oyo Fally asalaki na 2020, okompare na Fally ya lelo. Na concert ya Ferre Gola, public réclamé titre ya chanson Vieux Jaloux. Yo étant que papa leki ya bawarrior, réaction wana ya public omonaki yango ndenge? Oyebi kobenga papa leki ya bawarrior, non, oyebaka mambo Fally. Okoyebaka mama Fally kaka. Oyebaka mambo Fally kaka. Nayebi kute Vieux Jaloux nga yaka nzembo, nayebi te elakisaka nini, nayebi. Do naza te okura na répondre o nde. Koffi Olomide na Côte d'Ivoire honoraki Fally Ipupa, esali bino ndenge? Ahonore nde? Par rapport na ndenge aye, batunaki ye par rapport ya df ya des artistes musiciens, Fally Ipupa et puis Ferre Gola. So honore eza place? Ahonore. Ah bon? Certaines personnes balobi Koffi Olomide azojouer na hypocrisie soki azosala basortie médiatique libanda ya Congo. Azalaka na discours toujours ya paix. Déjà libanda Congo, okozala obligé osala loko ozalaka mpe bien na Fally. Bo libanda Congo, so baremarquer oza bien te na Fally, c'est mort. Poso obimi libanda, omoso obimi libanda, Platini Sadis obimi libanda Congo, mboka oyo okokende, okoloba na bona uti Congo, bato bakotuna Congo de Fally Ipupa, akoma lokola référence. Donc Fally lelo aza lokola étoile yaka na drapeau RDC, comprendre? Donc moto akota bleu, akota bleu, rouge, jaune, so aza toka na étoile, non, toka na mo étoile, so étoile wana c'est Fally Ipupa. Donc référence pour comprendre que wana drapeau ya RDC. Kofi, papa na bino, koko na bino. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Waouh, makambo ezalaki ebele ya kotuna, donc nous sommes obligés ya kochuter awa. Père aleki ya bamalika, message na bawario, na bamélomane ya bonne musique et mpona concert ya artiste Fally Ipupa. Donc ya motu ezali le 2, le 3 mai, Afrique eza na fête na Europe. E moto amema biso na fête wana, Congolais lokola nga na yo, mwana Bandal, Fally Ipupa. E oyo nauti ya koyebisa yo, banda Afrique ezala Afrique, banda na sera berceau de l'humanité na Dodo Rai, premier artiste africain obeta double, double concert na Stade de France, et c'est Fally Ipupa. Eza fierté, eza parmi baconquête oyo ezosenga fo bato bavivre yango. Omo bandeko baa na Europe, ndeko oyo mpena aza Congolais, aza conscient, eza conquête monene. Culture na biso eke esala na niveau Europe, faut kozala oparticipe na histoire po po okoma histoire. Merci beaucoup, message est passé. Quelques dédicaces na boucler? Ouais, na profité na saluer mon vieux Alain Poupa, la Midi King, napesi ye bambote ebele. Pourquoi pas na boss Gilel Omboto ya Tola, yo mpe napesi yo bambote ebele. Pourquoi pas na ingénieur André Ntela depuis Canada. E nabosani mpe, nabosani te père na nga, mon ami Joël, yo mpe napesi yo bambote ebele. Pourquoi pas na mon vieux Emmanuel Kabange, grand prêtre Emmanuel Kabange, basalutation na yo, vieux na nga Emmanuel Kabange, napesi yo bambote ebele. Et pourquoi pas na saluer R25, chambre du commerce boulangera forme, R25, chambre du commerce boulangera forme, mon tonton, napesi yo bambote ebele. Pourquoi pas na saluer mon vieux Gelor Chibadi, grand prêtre Gelor Chibadi, vieux na biso Gelor Chibadi, président. Père Alek Yaba Malika, merci d'avoir répondu à notre invitation. C'est un réel plaisir pour nous de vous recevoir sur ces plateaux. Et un grand merci à vous, fidèles amis et les spectateurs. C'est par ici que nous mettons point final à travers cette émission. Je salue comme ça Audrey Kalemba, je salue Herman Kabinga. Merci à toi, Glomen, le manager social. Merci vraiment à toi. Merci à Audrey Péchou, Péchou, Mbalou, hein? Mbalou, Péchou, Mbalou, on est ensemble. Et big up également à celui qu'on appelle comme ça, Shadrach, Maison Blochen, le boss, on est ensemble, vraiment. Merci à toi, merci une fois encore de plus à vous, fidèles amis et les spectateurs. Vous allez retrouver la rediffusion de cette émission jeudi à partir de 15h30, vraiment Platini Sadissa. Je vous retrouve le mardi prochain à partir